Mbote na balandi nyonso ya les recettes de mère Elia. Lelo na ye na babilibu na ngai na kosala bilibu na ngai ebele. Nasi na bongisi babiloko na ngai ndenge bozomona. Sikoyo nazolinga na banda ko épicé et puis na banda kolamba. Pe na ye ko attirer attention na batu ya ba commande. Botikela nga déjà ba message pour na ba commande na bino ndenge bozomona liboso na ngai. Nakobanda ko présenter biloko na ngai ndenge nazosala. Bato ba commande botikela ngai message na commentaire po na ye ba ko réserver yo biloko. Lelo nazolamba o triple de chèvre eza mabumu nazosala mabumu na ngai na tokisa yango bien na ba épices na ngai nde na ye kosala sauce mabumu yango yo eza ebele donc nazwaki temps na sukoli mabumu na ngai na bandi kolinga yango ndenge bozomona wana eza ebele nalingi ekomi propre sikoyo na koluka na tokisa yango mwa moke na sopi mai nde sikoyo na kosala na kotia ba épices oyo makayabu na ngai nga makayabu nasalaka soki nasombi makayabu natiaka yango na mai elongo emungwa ale na épicé yango nde natia yango na basachet na congélé yango soki nayi nalamba na bimisi nalambi oyo eza soso naza na commande ya liboke ya soso na mbika na ngai yango oyo nakosala liboke ya mbika oyo eza ba épices na ngai nalambelaka nalingaka kozanga ba épices te naza na ba épices na ngai nalambelaka oyo eza poisson na ngai ya malangwa nakotumba naza na commande ya poisson ya malangwa braisé donc nasi na bomisi bien etikali sikoyo na bana ko épicé ya suka nazala légume na ngai ya matembele ba mama matembele oyo eza super kitoko donc na conseiller bino bosombaka matembele oyo bolambaka matembele oyo eza kitoko nakolakisa na video ndenge nakolamba matembele oyo sokolie matembele oyo eza kitoko je dis ça en connaissance de cause nga naza mama molambi na yebi matembele ya sachet oyo eza kitoko koleka ta matembele oyo makasa oyo tosombaka oyo nayokaka ngo na goût ya kin vraiment ya kin ya Afrique ya Congo matembele oyo nakotia mbisa kokauka na mwa poisson na kati ya matembele na ngai ba épices na ngai yango wana biloko na ngai yango yo nazosala donc tikelanga déjà commentaire pour rater biloko te tikelanga commentaire nayeba ko réserver yo nini makayabu na biso yango oyo momoni makayabu ya mère Elia nazosela et dégelé avant na banda kokalinga na kosala sauce ba o bayebi donc bisous et à toutes. Je vais épicer mon poisson donc j'aurai besoin de vinaigre de cidre pour épicer les poissons un peu de chat vinaigre de cidre nous allons manger avec na liloba ya pamba nazibisaka na nga na tamboli etikali histoire na basi ya kitoko ya mokili oyo bakotanganga te oyo basambela mingi ekoloba elongi na yo bakotanganga te oyo batanga mingi bien les mélanger. Il y a matembele. Bonjour na matembele nanga eza déjà congelé. Eza matembele ya ba sachet na sobaki. Na lingi na kabola na bino secret oyo. Ba mama nga depuis na découvrir matembele oyo na goût nango en tout cas na koma fan. Yango na yeko recommander ba ndeko nyonso oyo bazolanda biso basalela matembele oyo bobanga te po bato misusu balingaka kaka matembele frais. En tout cas matembele frais na matembele oyo ngala koma ko préférer oyo depuis na découvrir yango eza matembele moko kitoko makasi eza vraiment na goût kaka lokola matembele na biso ya RDC basalaka kaka mbala moko ba nettoyer ba congeler eza bongo matembele nanga na kolamba ngo na mbisa kokauka na kotia mwa poisson na bongisi déjà matungulu na ngai naza na tomate na ngai na sina mixer na ba épices na ngai na kotia na matembele nanga na sina bongisi mafuta na ngai na moto matembele oyo ba mama nazolakisa bino secret eza matembele moko eza kitoko eza vraiment goût makasi mpona kolamba me ngai ndenge nalambaka yango okoki kozwa eza déjà nettoyé okoki kolamba yango boye
Mais moi je préfère nalingaka na passer yango muke na tiaka yango na passoire na ngai yango yo na passer yango muke na passoire avant na lamba po nalingaka mwa mai wana ya mwindu ya matembele ekita ndambu po sauce nanga ezala mwindu te sauce nanga ezala clair totala ndenge na kosala recette na ngai ndeko mama yozolanda biso soki nono s'abonner na page na biso te s'il vous plaît s'abonner la page na biso ya les recettes de Mère Elia toza pe na YouTube kende pe ko s'abonner na YouTube pe partager vidéo na biso merci na bandeko nyonso oyo bazolanda na kokende kozwa matembele nanga na kokende kosukola yango na passoire avant na kolamba mafuta nanga na sina chango na moto na sina kalingi yango na kotia matungulu pe na koya kobakisa matembele tolanda recette na biso na boye na silisi kosukola matembele nanga bomoni ebimi vert donc eloko na evitaki na kolakisa mai ya mwindu oyo nde na evitaki yango na pasaki matembele nanga mukie avant na lamba mafuta nanga échauffé na kolingelela cholololo wana nazotia matungulu na ngai nazokende kotia matungulu na ngai soko ozolamba matembele tia matungulu ezala mwa mingi nga nalingaka matungulu ezala mwa mingi nake kobalola nalingaka matungulu ezala mwa mingi nde nakokende kozwa matembele na ngai naye kotia matembele na ngai na kati ya nzungu na ngai ya matungulu na mafuta nakosangisa yango bamama ndenge bozomona nazoloba mwa mbangu bo excuse nga mpo nalingi video eumela vraiment te video ezala na minute ya mingi te mpo bandeko nyonso bakoka kolanda bomoni nalobaki matembele okoki kolamba yango kaka ndenge ezalaki na basachet soki boremarke ke matembele na ngai eza nao na mwa mabanga donc du coup napasaki kaka mpona kolongola mwa mai ya mwindu wana mbangu mai ya mwindu elongwe me matembele na ngai nasukoli yango vraiment nyonso te mpo egarde kaka kunango nakokende kozwa oyo eza baépice na ngai na mixaki ya ai nakokende kotia ndambu na mixaki ai na matungulu na mwa cube nasalaka bamélange na ngai boye soki nazolamba banzungu na ngai ya biloko lelo eza mokolo na ngai nalambaka banzungu na ngai ebele ya bamakusa soki boremarke likolo ya resho na ngai naza na banzungu ebele nazolambalamba me lokola nazolakisa matembele yango bozomona kaka matembele nakotika yango toka moke mpo nini esala neti kobana kokalingama le temps que glace wana ezolongwa naza na cube na ngai mibale ya poulet na ya légume nakotia bacube na ngai na cube na ngai nakokende sikoyo kobalola avant nakoka kotia tomate matembele na ngai bamama yango oyo esangani nyonso nakoya kozwa nakotia thomson na kati eleba avant nakende kotia tomate na ngai nakotika yango lisusu 5 minutes avant nakoka kotia batomate na ngai bamama nauti kobimisa mbisi na ngai nayebisiki bino matembele oyo eza vraiment pete boki kotala na misu eza deja ya kolemba nde naye kozwa tomate naye kosopa tomate na ngai na kati ya matembele na ngai nakozwa na mbisi akokauka na ngai nakotia thomson na ngai nasi nalongolaki yango nazolongola mikuwa avant nakoka kotia na kati ya matembele na ngai nakobalola matembele na ngai sikoyo nakotika ebanda kokalingama matembele na ngai eza vraiment pete banayisaki bino bamama matembele ya sachet wana ezalaka kitoko eza pete pe eza kaka na goût ya matembele na biso ya Afrique direct donc bino moko boki okonsake bozomona eza deja ya kolemba deja na kati ya nzungu oza na besoin ya kosala baeffort lisusu ebele te eza deja pete nakobanda kaka kokalinga yango malembe en attendant naki kobongisa mbisi na ngai mpona koka kotia na kati donc awa nazokalinga deja makayabu na ngai bozomona eza journée na ngai ya cuisine naza na banzungu ebele ngai nalambaka na ngai boye awa mabumu na ngai eza kotoka
awa poulet na ngai esi ekoki nakokoka kosala sauce nazotika sikoyo matembele na ngai e banda kokalingama malembe nazozela commande awa mère Elia nazokalinga deja makayabu matembele ekoti deja na moto nazokalinga batrip na biso yango oyo ezotoka poulet na ngai esi ekoki nalingi nasalisa na mbika na ngai mpo nasala liboke na ngai awa mbisi na ngai nasi na epise nanu na tumbi te boya kokomande matembele yango meka matembele ya mère Elia yango kokatala misapi makayabu na biso tozokalinga miso ya Nzambe zalaki moto ya kokusa pembeni tosokola na kikosokolanda na mesa ya bakonzinga misikoshe babenganaki nga na bami mboka na miso ya Nzambe nga nde voyage ote batekaki nga na Egypte esclave pamba nzoka premier liboke ya mbika nasi nasali mélange na ngai ya mbika na poulet nalingi sikoyo natya yango na makasa na ngai nasi nabongisi bomoni bamama natie bapapier alu na se natie makasa na kati lokola naza na makasa mingi te yango natie bapapier alu nakokende sikoyo nakotya poulet na ngai nakotya poulet mbika na ngai bomoni eza mwa mingi donc eza liboke na ngai ya poulet ya mbika nakokanga sikoyo liboke na ngai nakokanga yango boye na papier na nga alu 38 ans na lisimba ya Bethesda sans lisungi na liloba ya pamba nazibisaka na nga na tamboli etikali histoire vrai ya vie na basi ya kitoko ya mokili oyo bakotanganga te oyo basambela mingi ye koluka elongi na yo bakotanganga te oyo batanga mingi ye bakoma balisansie badokteur bakotanganga te kasi ekomi ndenge nini ekomi ndenge nini iletre ya pamba engage lisansie ngolo Nzambe natomboli maboko ya pamba lole fungwa mimbi yano ekitiawe ngai na bali na botsi nazokende kwenda butuka na poto na bali na ofeli nazina ofeli